balingaka biso ba sponsor na biso oyo asimba DDT News pardon bolimbisanga so to boaka trop ça parce que yé apesaka âme corps na esprit na DDT News pour toi avancer abenga mara papa ya bofela ya bofelindo bunda. Mais notre sponsor n'a pas su merci, n'a pas su salutation, fleur et belé, le Vamos Jean-Paul Ndumba, Babi Mobala Tembe. Hein, Roboya Salamokinaye, le Vamos, merci pour l'opportunité. Au Salarabiso, na DDT News, le autre, on a Lismon TV, grâce, il y a notre sponsor le Vamos. Donc vous s'abonner à Lismon TV. Bon mon pasteur John d'ici lundi na kata Lismon TV à tous espaces donc et ça la biso bien. Na pesi moto na Afdel Mobimba baleli mabanga babi des émissions des vidéos bon on mabanga te Afdel Mobimba na pesi mbote na Argoland moya ya chéri alongo la complexe afali ya kokoko quoi. Hein ya Argo na lela fort na pesi mbote na Yannick Polé na Junior Wanja 4G donc so ngo kanga na 4G na en face à Bitulix, nous sommes là, n'a profité, n'a pas ça. Un grand merci et salutation à Eridi Masouemi Katafumbwa depuis Paris, moi na pota tanga à Kenda na kota tant no boluka visa ça passe meilleur ceux qui déjà visa. Bonjour pasteur John. Et bonjour ma sœur Makitoko Makas. C'est Périssus ndenge yambinga lelo na chaîne na bino vraiment merci nzamba pambola et c'est ngwa trop. Pasteur John Abilele 50 ans, on parle aujourd'hui là le vie social congolais. État que pasteur, état que moko za mobenga mianzambe, oza mopone mianzambe. Ozo trouver une vie sociale, il y a ba peuple congolais au bazo souffrir, au bazan nango entre vous le pasteur, il y a pas de mésado, il y a de mésentente, on ne sait pas qu'est-ce qui se passe. Hein, mésentente ba pasteur celle qui paye bébé. On est ça ma camarade à voir, ma camarade paye ça ma camarade pena tous a bonne gouvernance. Ma camarade qui est bien. Maman nazo so ma camarade surtout tout ça Satan na part na ye, tia penzambe na part na ye, tia mutu na part na ye. Makambo etali gouvernement na biso eza makambo peta msusu ya bakondite. Eza ne makambo ya ndenge population eza ebele na ndenge bakuto baza ba responsable. Landanga bien. Tana bi responsable. Okozo mokonzi ye moko me ye moko osala nyoso te. Mutu mo akoza malam bongo soki 8 ba mabe. Okende mandenge na te so comprendre. Donc vie sociale na biso eza nango makambo ya simple kotaye exemple kaka na ba chaque fois tana zamba tala ba nyama okomona ba nyama mpakasa mboloko meme soki ba zèbre ba girafe tango ba liaka na moyi na matiti pourquoi bagare bimaka te babi ke oza race na ngate ba mpakasa so ba zela ba moni ke o ngombe apuisani pembeni akimise lungi. Soki ngula zoli amoni taba akimise lonki na zamba. Pourquoi bazaka na rancune ya kolia te matiti o ezala ke bele babi ke biso to na groupe biso to kotonda te bino bolonga koto. Pourquoi baliaka na union? Mais ce que comme il est ya kolala wana soki omoni paka sa violer droit ke kota kote ba mboloko ba kosidika. We ko luka ninye comme ka mususu comme le ko batele milayo. Soki poza mboloko koti na kote ba mpaka sa boloko ba bomayo. Na moi ba camarade na butu binemi au violer droit. Banyama baye ba hiérarchie ya kotosa muninga pasa na libumu atonda matite za nzambe biso to sala kite mais ça biloko soki aliete kolela wapi banyama baza na maîtrise ya kopesa baninga chance ya kotonda neti bango po babi ke muto nyoso za muto malgré tout mpaka sa baza na groupe ba mpaka sa ba pesi chance na ba zèbre ba pesi ba mboloko chance mutu mutalia mboloko pa talite maka kwa pusani leka umana to ba melama ite so tkeli muke maka kwa melima ya longwe kwa tkeli tura ba mboloko ba melima ba longwe kwa komi tura koma banyama baza na inyo me bazanga bolingo kokota lola tabo mi muninga to kote plus sate mais biso ba auto benga mi ke tozana mawa tozana nzambe ba verser bible tozoko ko gérer ba ninga te to kende bien en plus un wane ya motema be ke soko zuya zoate e uti wapi na te so comprendre schéma de moni berer tozana ngo makambo wana so total eza makambo satana mfutema te satan zalaka déjà kolo masumu makambo so comme la biso eza biso moko nde to ba ko bongisa makambo kende liboso exemple pourquoi to imitera ta makambo mindele te mindele ba remarquer ba guerre ba sala kalatine ba guerre à 40 45 o utilar pour foka monde comment na danger mindele ba zo ba erreur moko ba ko zongela ngo jamais quelle que soit discussion mindele suka kana mesa na table ba bi ke likamba guerre to ko sa soute pour Europe wana mama biso to matana bisa muke na tala documentaire à Kalamesom camion muke lokola vewe mais lokola ba 60 personnes donc moko charge au moins pena mundela zo tambola makolo
talaka posa mindele lingaka penda difficulté te mais ba leka na beta pour na blague te yo moni ete ya mindele batimbela vieux fait ça te comment mindele bazalaka ceux qui payent na bango bazolia bien bakotala payer sa voisin na bango ndeni bango bakolia te bazui aide ba pesi bango même budget mbongo bakokabila bango babongisa po bango pe balia po déranger ça te mindele ba belo kona biso na Afrique ça la te biso na Afrique to za ceux yo zui muninga zoate vomeka ko senga yo tikele ozotika na mesa pour qui prêtre na yo esi la te or je bate que tant na ko mona ka prêtre wana yo pesa ko sola banzala na butu ba ko kote ba ko barre pe likola bula badi ndema comme tozoma na mikolo donc na mukene zo bisa yo faut que bana mukili période toza en Afrique ça makamba priorité prière ngani ko ça makamba nyonso et ko mekena bisa zande motema mabe en ya NDC o tozana entre ba pire ya ngonde mabe au moins na ndengo za maman ozana cop mo boza po benga ndeko na propre côté na musala boko mebli na famille matalibuso okoboya olinga kutu pire yo kota na cop na kende ko na famille kota po soki akoti boko mi de prêtre ba pesa sous valeur tendengo za ki ndongo liboso ta mo za ya droit de loko tozimo en Afrique maman ma sopso makama mike tozana ba période moko mama satan ganité satan za kolo masumu manyoso Arafat na lele tendeni mama za muto yo ayebaki muziki abetaki omoni toboya kama kamsuko beta 40 to sali banda mukilité leçon musu super musique banzemo bayembaka to tirera pe ba leçon okoyo kango po makamso libina 4 ça espèce séminaire simbi comment tu négliges to mama tika ba ventire zanga mutu na makolo mutu tu azo répondre na mukila za mutu likamusu soko za na kati kuna teme o ba lobiso ke za bien o tirer leçon de parce que ça dit Arafat na ki souci assez ko se percebatu c'est la catégorie ndenga zelaki tant ki sangona accident so ngende na pourquoi boye ndeko kufinenge ni benga betam secteur des ailes kumpe soke memena likolo ma yomoni faut ça la attention succès et ça ko lambasika soke nango feti bakobanga metango longo tketo le polele ozongi yomoko nate so comprendre est-ce que mabena etango azali na lambasika na feti abangsi batoro tanga longo le merte na portemanteau tikala ina sengene nga beta kadam amitie kaka makambe lambati na balabala yango bo mission nazo bano vrai mingi baluki bomenge komeli bangona lokumu bakufi ava partir ya bakoki ko gérer pour na bangote ndo moni berere ndo baka chaque fois batu misusu babenga mababonga me bazanga ko bonga po nzamba tela ka catégorie ne soka pousser muke akoyindisa na famille na ye OK mama mutu musa ko zala piaka na mwasi yoka masola be yoka ba projet ma chérie tu vois je t'aime de wana masola piaka so mbongo ezati ba consolation so masa zolamba kumba abimaka na ndaku te muke muke liboso ndaku so masa zola mana zo ko ya ne passer na passer la konyo yo ndira lingaka ye nzoka nenza lezo kinde balamba mbango on peut chérie ka papa bana zala ngimi salin mokate zo kinde mais bimité au moins ce papa bana za pia kana masola compagnie pa mama ban directeur mama bana pe kisenga comme ko finga directeur a mona teli ko papa ban maintenant ko zambongo you a changé so parce que mbongo bonze masa tu no kep ko kata mala mangala mwasi mangala makaso ndri ba corner na ba kufra boni ko nebeta tour tani nga sifeka nga non woni ba kama na ngati oza mabe wana masola bani ko kata nazo bano ba vérité so ka zimbongo mwasi abunga te ko 4 mona mwasi mangala makasi et puis ba commandement le soldat na militaire risque mwasi asangi droit comme ko tela mbaila ko banga aso mbongo pesi mkemta bambi foger moi c'est ba ki mobalo tozane na venir à partir de malobe ça ka bomengo te na ba chaque fois ndema bala bata bombongo ekabwana te yeba ko sola na mwasi bozala mama to le kambongo cha mwasi lito ina loma akoya te zala pia kama le basukali bana 30 ba kolandana ko bota ba nyongo mais mu logo zo sala ata ba fille bano bakisaka bana na mona mususu docteur abotse inga tuka tourna ko yaka pa na ye mais pas bi mon hôpital ba kongole mbongo na quartier ko tichane bembe bakusha uti kotoyo pamplex uti na ngambu basangisele ba ko tikele ko kifunda ndre mutu moko akufa ki na ONG bazo tikele mbongo ko bi mon hôpital ndre ONG mama koko bazo yoba to pese blog mama koko turo ko baksa mwana te mobala so nanu musale pe ne tomba la keka mama loko botsa inga bien bala sima nezo ya yoka mutoko botsanga mutu mususu tena ko lingete yoka batu tala condition à vie o meko eza bolingo ata bokoti etela ka boye na musika tala bango na kati base ni esaka bolingo telema ndi bato yebaka te moto so basa mama na so bano frère le ndimanga satan aza envoûtement eza mais ça na ba catégorie nyonso te ya batu vraiment on a so biso lelo soko ndiminga merci na kata na non ndima na kata na so biso vrai po ba calcul ka makam na pesa ka dia ba demande numéro yoka dossier numéro 1 bato ba mona bango faux ba baki bazanga tina toke calcul 1 comment mutoyo azana ba défaut aza muyibi aza venturier escroc o batu nyonso ba pesa faute ke mutu mabe landanga bien soko tali ko vivre c'est lo bato ba sambila na bato ba mona makamu ba chola te ba yina libela soko tali côté volontaire nzambe ti 2019 akoti mutu ba teli motema me maka bible to sala makambe bela linga leluya betali bakusha si tata adae
Si vous avez palmarès, comment vous avez fait Koufi? Nana zo bomba e ezanzambe. Botika ko tchaba tuma la laisse maman na ko sauter. Jije mutu na kati cercle soka zonki solo likolo. Soka zotala tika e akobongola mutema tana dernière minute. Bo jije batuma bebo kimisi bato église na matia ko tchaka bango kakondere singa na kingo. Nazo bano vérité maman, nazo bano makambo na bosembo. Okoza na ndeko moko azaka na mbongo soki ndoko tala e paka bilombo zo fingo na miso mwasi na bana. Mukolo bongo comme c'est rival. Yana biso afo masa ndenga tsholoka beto imtando kabela yo ando kabela yo mena makamanda loba malobele ki fimbu na passe okondi matande ko moko ba pia ko rien soki tala e consolation kaka nzamba ko sunga bolie te masopesa kama solo en tout cas nzamba ko sunga kaka ndeko nanga na yebi tala singa mutu wana soko ki opambola mi ko compter na compte bato babongisa yo ndeko nanga wana te pia ngari me makambo loba nanga te tika na pambola yi ke mutu apesa maloba mabe. Donc, on est belé comme si mbongo partenaire numéro 1 à vie. Or, mbongo zana ba poche muso akota kate. Comment mutombongo qui est malade l'hôpital à Koufi, na malaria dada ou mutomso piaker à liara mabe, 4 plus écoute, 0 mètre qui se resenga, aza. Yo saka na vie, konuna eza pete pokoka. Rotel mbongo na banque mon unité. Konuna eza ainsi dit l'Éternel. Fa signe ordonnance. C'est lo batu manka. Vina o maléré, batu so ba ngona ba kimaka. Mais koto ko mena mukilion de kokodikoko. N'est-ce que les rabat? Comment on va Paris, les États-Unis, viennent chaque jour à contrôler la Bible. Enfin, les faux docteurs, il y a un thermomètre, on dirait à l'IPK. Et ça qui est des sondages, bien, mais Moutabongo manque. Moutouta est bien à coller à l'équipe nationale. Abimi, Moukola Lipa, qui a un balai, qui a 4 posso. À mon effet, tu as battu poids, donc il a base aussi, il y a des santé normales. Comment Moutou allait à manquer santé normale? Donc, on va comprendre le système de GT. Donc, Moutou l'a pété. Biso tout aux répondre à l'invitation Mukili. Mutabank sa muningate. Toza ya nzambe. Côté ya 8 personnel pour batindo te. Mais côté ça singana kingo te comme si on de koloma kamunyoso. Ozane molambi moza kolombongo te. Tika kolombonga beta tolo pe mopesi. Yo mokablo nge beta tolo. So to faire rapport. Ba longolo ba changer mutu. Ndelo ba yebite. Obotel place à kolomuki pona ko tishaka batune c'est ba manka. O difficulté monsieur comme la biso za bisoté. Mukili pe tengami. Misel bandozo batebele po basala ba kotsa ba robot to ko sala ndenge nini makamuzu foko yeba ni botika na manka ko tsa batuma la l'aise pero mateze belé na Kinshasa l'église belé mais ba bongo na mité maka ezonuna bato bazo bongo na mité maté numéro 1 difficulté de deux maté na mato ya bato so concordé te na so bano vérité maté na mato e concordé te mutu fa yo bisa nini za aza wapi asala nini na kende wapi c'est ça ndelo ko to so comprendre te. Pero tout ça, ça peut être famille Keba. Mon pays est indi partout. Monde entier, ma caméra, ma caméra. Talba peigné se tombe kelani, tombe kelani. Ni ni peut s'en sortir nous, ne base sur bakati. Na côté Jésus, on dit manga Jésus bien. Si que ko bomba manakati ya Yesu, ti mukolo Yesu ko yato mukolo ko kufa. Et ça nini, ndeto yebité. So moni kam tunaka tala mfute mabati ki Jésus ataninga pengui. Bote ki ngana yo ki cop nanga zakana nzela wana.